Malembe tuke ndina ye. Eh monsieur. Papa. OK kombo na nani? Kombo na Charles. Charles Yambuka. Mvuya. Charles Mvuya. OK. Siko yo bazwa ki bino wapi? Bazwa ki bino na Congo Central. Ni pa ya nani? Na Congo Central. Popa zika ezala ke projet. Ni pa ya nani ya ki kozwa bino? Mutu azwa ki biso fara fara. Fara fara. Oui, ye va ya vani na lokala. Popa zika. Bayebani na bantu wana bayebani na bango nga biso toyebani te biso yebikaka ah ok siko projet bayebisa kibino ke bozoke ndo sala nina Kinshasa projet bayebisa kibiso makamunyo eza na kati bayebisa biso premierement maçonnerie lokola technologie eza ye eza evolue ba mindele bazokuta poto bazoko bosalisa bazako ye kusebiso misala fo ya formation formation oui ngaka ba mindela premier équipe ye ya première équipe délégation yé et monibiso et puis te poser ba question ah to lingite ke non lobi lobi tangu to koma boye o musala ya kisoda bon OK siko butu wana musala ki rassemblement wapi ya ona zo ye bisa bino musala ki combien musala ki combien biso ba suite biso na kisanta musala ki combien na kisanta ba zo ki 4 6 personnes 6 personnes siko rassemblement bo place boku tana ki zala ki wat po boya aho poto ko te kishasa po ba ngo ba uti matadi ba zo ko zo ra ntela ntela ba za ki na bisi ba luwaki bisi ok siko bisi wana munene ba luwaki tangu to komi na Kasangulu wana atana ke ngabi to pemela au to koma banda soki 4h baye bazoya ko kotisa biso 23h kas place wana ba debe ba ko kotisa biso ba kotisa biso na kishasa 23h nga na yebisi bango nga place wana debe bandi ngabi ah na mona verite te bo parce que soki za projet siko tina nini ke no bo kotisa biso butu ke no biso ba ntozo mema bino Tiba mimi biso lokola 23h wana moya to yeba ke no kote o komini ni biso yeba nete to kote ka to tele ka bwena liboso ofatire ni bon etourne to bani ko lana siko mundu ki bapesi binote to mema je vala ti biso ka ba teni bapesi mundu ki te ni mundu ki donc mundu ki zala ki Loba ba pesi kaka teni mundu ki ba pesi so ka teni mundu ke zate ngabi dawo na mone nanu teni na ye bisinde ko nanga wana ko yo oyebi ko beta mundu ki na tika ko beta nanga mundu ki te chef okay na ye bisinde ko nanga wana krita bisinde a komisa ngabi ah umoni siko ba kambulu kelinga siko awe komi lokola ndenga ukoti lokola ukoti mwa